Shalom, shalom, bien-aimés dans l'éternel, shalom. Tozana esengo ya kopusa nsu na pokwa lelo mpona kokabola maloba na nzambe na ntongo tolere nini oyo yo okoki kozwa maloba yango topusana mpona kokabola maloba oyo nzambe apesi biso toyebi sije oyo tozali kolobela mpe mpona baoyo baye nsima tokosala bango rappel ya sije na biso kasi liboso na nyonso bien-aimé topusana biso nyonso liboso na nzambe tokende kosopa mitema na biso po ete nzambe na biso aza na bomoi tobondela totika mateyo na biso na maboko na nzambe ekozala likambo ya malamu paske nzambe azali na posa topusana pembeni na ye kasi lokola maloba ya nzambe makambo ya nzambe ezali ya molimo esengeli milimo na biso ezala préparé mpona yango. Alors bien-aimé, allons-y tokoyemba nzembo biso nyonso wana tozali koyemba tozali kobondela mpe tozali kosopa mitema na biso epai na nzambe. Merci mpona pokwa lelo topusani liboso biso nyonso nzambe toye toyoka maloba na yo maloba oyo epesaka kimia oyo epesaka esengo maloba oyo eshanjaka mitema maloba oyo eyaka kosala misala ya minene pambola liloba oyo pambola mowumbu oyo oponi mitema nyonso tu oyo epusani liboso na yo mokonzi eyoka maloba oyo mpe maloba oyo echange bomoi na bato nzambe obstacle nyonso ezopekisa maloba epusa na mitema totelemeli yango na kombo na yesu oyo ozali nzambe na nguya mokonzi akoka na nyonso totiki nyonso na maboko na yo oyo ozali nkolo
oyo eleki bankolo nyonso. Merci mokonzi, na kombo na Yesu nde tobondeli bongo mpo tolobi ete amen. Oyo yango ezali kombo oyo eleki bakombo nyonso tu. Merci mokonzi na bomoi. Amen. Nzambe apambola. Merci topusani biso nyonso tu mpo na kokota kati na mateo na biso. Tolobaki boye ete tozali kolobela sur sujet na biso ezali sur la mort, une perte ou un gain. Kufa ezali litomba to ezali perte. Yango nde terme oyo tozolobela. Bongo tokei mwa mikolobele mpona ba oyo ba rejoindre biso nsima. Voilà thème na biso oyo Nzambe atie biso na mitema tokabola ezali la mort, un gain ou une perte. Kufa ezali litomba to ezali perte. Bongo lelo tokolobela thème lokola bomoni tolingi tolobela sur le bénéfice de la mort. Mais liboso na yango tokolobela sur les détails sur la seconde mort. Tolingi toloba détail ya kufa na mibale oyo ezali très important. Ba détail ya kufa na mibale molingami, la seconde mort, les détails sur la seconde mort. Kotanga na biso na pokwa na lelo emonani na Apocalypse 20, première lecture na biso na Apocalypse 20, 11 à 15. Mokanda ya Apocalypse, Revelation 20, 11 to 15. Tokotanga yango na kombo na Nzambe totangi boye. Puis j'ai vu un grand trône et celui qui était assis dessus. La terre et le ciel s'enfuirent devant sa face et il ne fit plus trouver de place pour eux. Et je le vis, le mort, j'ai vu les morts, le grand, le petit, qui se tenaient devant le trône. Des livres furent ouverts. Et notre livre fut ouvert, celui qui est le livre de vie. Et les morts furent jugés selon leurs œuvres, après ce qui était écrit dans ces livres. D'après ce qui est écrit dans ces livres. La mer rendit les morts qui étaient en elle. La mort et les séjours de mort rendirent la mort, les morts qui étaient en eux. Et chacun fut jugé selon ses œuvres. Et la mort et les séjours de mort furent jetés dans les temps de feu. C'est la seconde mort, les temps de feu. Quiconque ne fut pas trouvé écrit dans les livres de vie fut jeté dans les temps de feu. Bien-aimé, Nzambe apambola tozali ko continuer ko expliquer ndenge Nzambe azali ko sosolisa biso, la façon dont le Saint-Esprit, la façon dont Molimo Santo azali ko mema biso pour to comprendre message oyo, ndenge azali ko pesa biso révélation. Oui, tolobela ki likambo ya mort spirituelle, pe tomekaki ko meka ko expliquer yango na kati wana. Kasi lelo tolingi tolobela quelques détails au etali likambo ya kufa ya mibale. Alors awa tolingi toza précision parce que tolobela kite premier mort, tolobaki kaka mort spirituelle, mais tomoni deuxième mort, c'est-à-dire seconde mort. Si que Bible ezolobela biso na premier mort, o ezali mort spirituelle, o ezali héritage o tozwa na nzela na Adam. C'est-à-dire oyo Nzambe alobaki na Genèse 2:17 mokolo bokolia mbuma wana bokokufa, c'est-à-dire bokokabwana na ngai. Alors premier mort soto tozolobela sur le mort spirituel, premier mort ezali mort oyo ya kokabwana na Nzambe. Et deuxième mort ezali sous mort ya kokabwana na Nzambe, mais plus ya kozala na feu ardent ndenge tokokota na ba détail lelo. Parce que na premier mort Nzambe apesi batu opportunité ya kobongola mitema. Na premier mort to sali eloko moko te.
tose retrouve wana parce que bakoko na biso bazalaki mais nzambe apesi biso occasion wana ya kobongola motema. Donc soko moto obotami na nzoto ozali na lisumu mpo oherite yango wana ezali premier mort spirituel. Osali eloko moko te ata osalaka mabe te mais ozali kaka ya kokabwana na nzambe. Et deuxième mort oyo ezali epasi mingi parce que yango nde eza na solution te. Alléluia. Yango nde eza na solution te. Alors tolingi tolobela makambo na ndenge oyo nzambe amonisi biso, tomona makambo na ndenge nzambe alobi, epi toloba ndenge nini makambo ekoleka na mort ya mibale, seconde mort. Parce que na premier mort bato bakufaki juste parce que batosaki te maloba oyo nzambe alobaki na bango. Maloba oyo nzambe alobaki na bango, bainstruction oyo nzambe apesaki bango, lokola moto atosaki te akabwanaki na nzambe, kufa yango wana. Donc okomi elwani na nzambe, nzambe apesi yo mokongo, lokola Esaïe 59 olobi ete, ce sont vos péchés qui vous séparent de Dieu. Esaïe 59, sokotangi la premier verset qui est le troisième verset, la main de l'Éternel n'est pas courte, ses oreilles ne sont pas sourdes, mais ce sont vos péchés qui vous séparent. Ça, c'est la première mort. Séparation avec Dieu. Et Romains 3, 23, lobby, tous son péché sont privés de la gloire de Dieu. Motonyo sotu ya botamikat na lisumu, akemosika na nzambe, azali na bondeko lisusu na nzambe te. Tolingi to expliquer yango malamu po confusion ezala te, parce que tolobelaki premier mort, tolobaki kaka mort spirituelle. Mais Bible komonisa biso la seconde mort, et yango wana tozali kolobela awa. Alors na seconde mort, na kufa ya mibale, makambo ekoleka ndenge nini? Tango mosusu tango nakanisaki, na lobelaki kufa ya mibale parce que bakoki pe kotanga yango seconde mort parce que okufi nanu na nzoto, et puis sima wana okokufa lisusu na molimo. Alléluia. Donc na tous les deux sens okoki kozwa sens na yango ya seconde mort. Alors balobi na biso tala makambo ndenge ekoleka na seconde mort. Eloko nini ya liboso? Bakokanga diable. Alléluia. Bakokanga diable, bakobwaka ye na étang de feu, na moto ya lifelo. Bakokanga diable babwaki ye, bakangi pe la bête oyo akoya koséduire, oyo akoya kobungisa bandimi, la bête qui monte de la mer, oyo akobima kati na ebale kobungisa bandimi, bakangi pe ye, babwaki ye na moto. Sima wana bakangi ba faux prophètes. Alléluia. Sima wana bakangi ba faux prophètes. Mais liboso esalama Bible elobi ete ezalaki na moto moko alati pembe afandi na trône. Ça c'est Jésus notre roi, parce que Jésus abimi wana tango wana Yesu akoya lisusu lokola l'agneau te, parce que Yesu akoya na ba facette ebele. Première fois yaki lokola agneau, deuxième fois akoya lokola époux, awa Yesu akoya lokola juge, roi des rois, akoya lokola juge oyo eko juge mokili. Et en fait sokolandi malamu komona ete ezali oyo bazali kobenga jugement dernier nde ezosalama. Donc jugement dernier soki esalami, nsima na yango wana baoyo bakokweya bakei na seconde mort, bakei na kufa ya mibale, nde esika oyo bakobwaka bango. Nde tolobi ete liboso tango Yesu apparaître likolo ya trône, azwi Satan abwaki ye na seconde mort, azwi bête abwaki ye na seconde mort, sima wana azwi baprofete abwaki bango pe na seconde mort. Alléluia. Et na sima na yango nde balivre monani, balivre pe livre mosusu balobi ezali livre de vie. Oyo kombo na ye komonana na kati na livre wana te, babwaki ye.
donc balivre ekoya ebele, et livre moko ezali livre de vie oyo kombo na ye ekomonana na kati na livre te, bakobwaka ye na etan de fe. Wana ezali kufa ya mbala mibale mpe kufa ya libela. Parce que kufa ya liboso tokabwanaki na nzambe, nzambe apesi biso opportunité ya kobongola motema molingami kozonga epa na nzambe, obongoli motema. Mais kufa ya mibale ezali trop tard. Soki okoti kuna na moto, toko expliquer makambo nini ekoleka na kati na kufa na mibale. Bible ezolakisa biso vi nini bato bakozala kuna na kufa wana. Balobi kufa na mibale, me bato bakokufa te. Balobi kufa na mibale pona ndenge oyo ngai na sosoli ezali juste okabwani su na nzambe pour la deuxième fois. Parce que mbala liboso okabwanaki pona nzambe, tango masumu ekotaki, nzambe apesi opportunité, atandi loboko osimbi yango te, mbala oyo okabwani na nzambe pour de bon. Oyebi l'histoire ya Lazare pe riche, tango azolela Yesu apesaki illustration wana, Lazare azalaki na tolo, Abraham afandi kimia, riche azolela, oh non, tindelanga ta mwa mai, alobi te, c'est trop tard. C'est trop tard. Oh non, nazonga nakende oyebisa bandeko nanga obie tinda bato, alobi bato baza kuna bazoteya bango. Bazoteya bango, soko bandimi te bakoya esika yozali. Donc c'est ça le problème. Donc biso nyonso tout na seconde mort ekomi trop tard. Donc moyen osala su eloko ezali te. Alors soko kombo na yo monani na livre de vie te, okoki kokota zusukuna, okoki ko rater et seconde mort te. Mais Bible ezolakisa biso tolobaki yango na 1 Jean 5, 11 à 12. Est-ce que Pichan zoloba ete, je vous ai écrit ces choses pour que vous sachiez que vous avez la vie éternelle, vous qui croyez au nom de Fils. Soko bandi yango ne bandeli, la Bible dit ceci, Dieu nous a donné la vie et cette vie se trouve en son Fils. Et celui qui croit à son Fils, il a la vie éternelle. Nzambe apesi biso bomoi ya seko eza kati na Yesu. Alors tango yo, soko tolandi illustration, tango yo tokokoma wana buku ya bomoi kofungoma. C'est-à-dire moto nyonso aza kati na Yesu, kombo na ye ezali d'office ya kokomama. Mais bakisi eloko moko, chacun sera jugé selon ses œuvres. Yango tokeba molingami. Kobongola motema ezali finalité ya makambo te. Kobongola motema eza kozwa décision koloba ete nalingi nalanda Yesu Masiya, nalapinda ipona bilankolo. Ezali juste ebandeli ya makambo, mais il faut umela kati na nkolo. Vivre en Christ, parce que balobi ete les morts seront jugés selon ses œuvres. Yango en Apocalypse alobi ete heureux, tokolobela yango parce que ezali deuxième verset na biso. Heureux le mort en Christ, parce que leurs œuvres les suivront. Misala na bango ekolanda bango molingami tokeba. Tango yambi Yesu Masiya, kombo na yo komami na buku na bomoi, mais batela bomoi wana, parce que bomoi wana ezali trop précieux. Batela yango, so tolobi vie, tokoloba trop précieuse. Batela yango molingami, kosakana na yango te, parce que okoriske, otala boy na kombo na yo, na buku ezate, bakoluka na journal ezate, alléluia. Soko zaki na Kinshasa lera kala bakoluka ta na kalao ezalité, parce que kombo na yo monanité. Alléluia. Attention bien-aimé, kufa ya mibale ezali na retour te. Kufa ya mibale moto akoloba lisusu ezate. Bible lobi ke kuna koswa mino, graissement dedans la souffrance. Ba o bakozala kuna bakolela, bakolinga baluka liwa kasi liwa ekoya te. Bakoluka bamiboma kasi moto akopesa bango opportunité wana zate parce que nzamba kozwa liwa. Alléluia.
nzambe akozwa liwa mpe ekozala pasi tokeba mpo na yango. Eloko ya mibale tolobi sur les bénéfices de la mort. Alléluia. Apocalypse 14, 13. Bible elobi kuna nini? Et j'ai entendu du ciel une voix qui disait, écrit, heureux dès à présent les morts qui meurent dans le Seigneur. Oui, dit l'Esprit, enfin qui se reposent de leurs travaux, car leurs œuvres les suivront. Nayoki mungongo lobi na ngai kuna boye, koma kobanda sikoyo, esengo na ba oyo bazali kokufa kati na nkolo, molimo alobi bongo, po ete misala na bango, bapema na misala na bango, bapema na misala makasi basalaki, po ete oyo bango basalaki ekolanda bango. Voilà, bénéfice. Oyebi soki tolobi yango, nayebi ke titre ndie nakomi yango, moto nyonso akomona yango ozala kola quoi? Les bénéfices de la mort. Oui, bien-aimé, il y a des bénéfices de la mort pour ceux-là qui sont en Jésus. Il y a des bénéfices. Balobi nini awa, balobi heureux dès à présent ceux qui meurent dans le Seigneur. Balobi te o bazo kufa na église, non. Balobi te o bazo kufa ba choriste, non. Balobi te o bazo kufa ba pasteur, non. Balobi heureux à présent des morts qui meurent dans le Seigneur. Oyo bakufi kati na nkolo kosalelaka nkolo, oyo bakufi bazali kotosa maloba na nzambe, oyo bakufi bazali kodépendre na nkolo, oyo bakufi bapesi bomoi na bango epai na nkolo, nde wana Biblia ezali koloba. Kasi soko bato batali bakoloba ke non, il y a pas de bénéfice pour la mort. Et yango wana liboso na kufa, lokola toyebi ete bénéfice eza te, tomibomaka omoni soki moto abungisi moto oyo azalaki kolinga akoboma nzoto makasi parceke mpo na ye ayebi kaka ke oyo ezali suka ya makambo, eloko mosusu ekoki kosalama te. Voilà yango tobomaka nzoto. Mais soko toyebi ete oyo akufi kati na nkolo azali na bénéfice, mais pourquoi tokoboma nzoto? Pourquoi nous voulons tuer nous-mêmes? Mpo na nini bato mosusu akei kino oyo abebisi bomoi na ye moko mpe kufa ezwi ye po juste na susi ya moto oyo ye abungisaki. Nzoka Bible ezolakisa biso ke baoyo bakufi kati na nkolo bazali bato na esengo heureux. Ntango Yesu azoteya premier message na ye le béatitude, azolakisa banani oyo baza bato esengo. Heureux les débonneurs, heureux ceux qui ont soif de paix de la justice, heureux. Alors, bonheur wana esengo wana oyo bato bazali na yango ntango bazali kosalela nkolo ezali meme esengo ya baoyo bakufi kati na nkolo bapema na misala na bango, c'est-à-dire kimia, joie, ezali partage ya mitema na bango. Bien aimé, kimia, esengo ezali partage ya mitema na bango, eza ba bénéfice ya bato oyo bakufi kati na nkolo anatanda bakota na bomo ya sika. Me kimia soki oasiste mbalebele to asiste na kufa ya bato oyo bayebi nkolo, bato bazokufa kati na nkolo, mbalebele to asiste na liwa okomona muto ayebi nkolo akokufa na kimia. Muto ayebi nkolo oyo azokufa kati na nkolo mingi bango nde mutu bapesaka bato batikali conseil. Alléluia. Bolela te bozala na kimia, soko nga na kufi bosala matanga, me bolela nga lokola ayebi esika azali kokende, azokonsole bato oyo batikali na bomoi po ye azomona esika Etienne bazali kobamba ye mabanga po akufa. Alobi o no, tala namoni likolo efungwami, esengo tala likolo ezali polele, parce que amoni esengo. Po nzamba alobi te esengo na bango bakufi kati na nkolo misala na bango ekopemisa bango. Bango bakufi kati na nkolo baza bato esengo, bapemi na misala na bango, bapemi na misala na bango, bapema na misala ya makasi, bapemi na bitumbo bazalaki kobunda, bapemi na batentation, bapemi na makambo ebele, baséduction, bapemi po bazali kozela mokolo oyo jugement ekosalama mpo na deuxième kufa
bango bakozwa bomoi parce que bomoi eza kati na bango babatelaki yango. Alléluia. Bapemi et yango wana biso parce que biti ya mateya oyo ezali biso bakretien ndenge nini to comprendre liwa pe attitude nini tokoki kozwa liboso na liwa parce que liwa ebebisi bato ebele kufa ya moto moko kati na famille ebomi bato ebele même na molimo bato mosusu bakabwani na nzambe balingi suko ya église te po mama akufaki papa akufaki diable azali koutilize yango alors biso faut comprendre malamu ke moto oyo akufi kati na nkolo azali moto esengo koleka yo ntango yo ozoboma nzoto ye azali moto esengo. Alléluia. Azali na kimia mpe azali na esengo. Balobi heureux le mort en Christ. Bien-aimé, on parle de mort en Christ. On parle de ceux-là qui servent le Seigneur. On parle de ceux-là qui n'abandonnent pas. Baoyo bazozonga nsima te, baoyo balembi te, baoyo bakangi mitema, bango wana bazali bato na esengo. Kufa pona bango ezali bénéfice. Kufa ezali opportunité oyo ezali epesameli biso po tochange bomoi tokota na bomoi mosusu. Alléluia. Parce que nzoto oyo tokomona nango Yesu te. Ata ntango Yesu akoya bato baza na bomoi il faut bakufa. On appelle ça, transformation. Nous serons transformés en un clin d'œil. 1 Thessaloniciens 4, Bible lobi yango. Alors nous les vivants, nous serons transformés. Le mot ressusciteront parce que bango nous autres c'est koufi. Mili mona bango ekotse quoi. Mais bio bakozana bo moi. Nous les vivants. O bakozana bo moi, il faut nzoto oyo ekufa po ete tokomona Yesu na nzoto oyo te. Alléluia. Donc d'une manière ou d'une autre, bien-aimé sengolo eba ete nzoto oyo il faut etikala quelque part. C'est-à-dire il faut okufa. Mais ce que ça mis avant problème ezate Nzambe moko ayebi l'essentiel ezali ete okota nankembo nankolo. L'essentiel ezali ete ozala parmi ba oyo bakokota keba na seconde mort. Et sikoyo motuna moko ematinga na motema tango tolelaka soko moto akufi. Est-ce que tozolela pona biso to tozolela pona mutu wana? Mais si la Bible nous dit que no bao bakufi kati na nkolo baza bato esengo, pourquoi pleurons-nous? Pona nini foto bomanzoto? Na pekisi mutu alela te tokolela pona bolingo oyo mutu azalaki na yango. Mais Bible lobi ete tokomonana alors tosala makasi biso nyonso tu tobongola mitema po tomonana na mboka na Nzambe. Tomonana biso nyonso na mboka na Nzambe. Alléluia. Esika wapi tokozala kuna tokolakisa bomoi. Nous allons décrire la vie que nous allons mener après. Bomoyo toko mema après bomoyo tozanango parce que nous allons aussi parler de la vie après la mort. Il y a une autre vie après la mort. Nous allons parler et tolobela kiango, mais attention pour la deuxième mort. Seconde mort eza malamu te molingami. Lifelo esalamaki po na bisote ezali eloko esalamaki po na kopinir Satan. C'est pourquoi certains m'appellent ça y opportunité ya kobongola mutema te. Yango wana babongisa lifelo po na ye. Mais yo bapesi opportunité na ngai ya kobongola mutema po okende na lifelo te. So okende na lifelo eza choix na yo. Alléluia. So okende na lifelo ezali choix na yo. Nzamba pambola yo o comprendre makambo. Tala malamu. Ce qui est important, c'est ton esprit. Ce qui est important, c'est l'esprit de celui qui meurt. Molimo moto akufi soko ekei epa na Nzambe esili kolela na ndenge ya mabete kotika te liwa emema yo down ndenge bangle balobaka kotika te liwa ya moto ya zacher ata kutu soko ayebaki Nzambe te oza lisusu na likambo kokosala te parce que kolela ekobebisa bomoi na yo kondima te bomoi na yo ebeba po bomoi ya moto moko ebebi soko bebi juste na nzoto Nzamba pesi yo bomoi alors lève-toi
bosana mama kufa mikolo eseleka, bosana papa kufa mikolo eseleka, yo continue kosalela nzambe poza mutu na esengo po tango ekokoma yo pe ozala mutu na esengo. Alléluia, les bénéfices de la mort en Christ. Les bénéfices de la mort en Christ. Kozala mort de l'église te. Kozala te kono les bénéfices de mort en église, non. Mort en Christ. Zamba pambola maloba oyo na kombo na Yesu Masiya, molingami, tokoyemba lisusu nzembo na biso, ndambo etikalaki, tokoyemba ngo lisusu komsa tobondela. Pusana, pusana molingami, pusana epa na Nzambe, pusana loba mokonzi, ngape na ye. Alléluia. Molo nangai mobateli malamu kitoko mingi mponanga abateli ngai na maboko na ye ngesengo etondi nanga aye abateli ngai na maboko na okonzi batela biso na maboko na yo, batela biso na maboko na yo Nzambe liloba oyo ezo esika. Nzambe opesi biso opportunité ya koyeba yo, Nzambe opesi biso opportunité ya kopusana, opesi biso opportunité ya kochange bomoi na biso. Alléluia. Merci mokonzi, mateya oyo ezo esika na mitema ebele oyo etungisamaki, mateya oyo ezo esika na mitema ebele, pambola mateya oyo, pambola ndeko moko na moko. Alléluia. Nazali na kobanga te, nazala na kobanga te mokonzi. Alléluia. Merci mokonzi na bomoi, pambola maloba oyo, pambola moko na moko akoyoka yango, pambola Nzambe ezo esika na mitema na biso. Na kombo na Yesu oyo eleki bakombo nyonso nde tobondeli bongo tolobi amen. Merci molingami, yo oyo olandi mateya oyo, Nzambe apambola yo. Soutenir mosala na Nzambe, komisa kombo na yo po ete orataka mateya te. Komisa kombo na yo po ete lere nyonso to mateya ekoya ozwaka mateya ya sika. Komisa kombo na yo po ete osoutenir mosala oyo tozali kokende na yango malembe malembe po ete loba na Nzambe ekomela yo mokolo na mokolo, elendisa yo kobosana te, mombo na nkolo bondela mpo na ye, Nzambe apesa ye makasi pe apesa ye makoki. Na kombo na Yesu oyo eleki bakombo nyonso na pamboli bino, na kombo na Yesu. Amen.